kapasteur ako maloko lalanda kaba musicien po bwa ka libanga wana ndeza dignité ya mosali ya nzambe petit na bango yo kaka musique wana wana vraiment ça vraiment dignité ya mosali ya nzambe na Londres au bas na Paris bas na Belgique partout en Europe surtout ça la kama kambo na photo tika qui ça c'est moka masolo moi j'ai vu des pasteurs au bas ça basali ya nzambe na tout kata ba pasteur muke zana ba pasteur au zo mona pina zo beta pena nko ina kimya nyoso kibongai oyo ndezo boma biso ce qui déjà basel l'ensemble ba ko za solution tena likambo mboke pesi bango eliko ba ke même mboka yango moko e comme na problème Bote bonjour na bande konyon so bolanda ka émission na bino parcours des stars na site na bino bo sepela kana ngo mingi écho de victoire et tout écho de victoire ya mama Patricia Luzolo na Allemagne yende DG na biso yende zo pesa biso opportunité ya ko mona na liboso tango nyon so na betando ya bino ike nde to pesi mbote mingi sika zo landa biso to pesi mbote na bienvenue babu le pe kubril to pesi mbote na yado Robert Nzongo to bosante Albert Alberto kis to pesa ba bon séjour na ye zo landa biso bisiko zali lelo to yambeli bino moko ya ba pasteur pasteur Isaac kinsama o to ko découvrir ensemble na kati émission o yoso ki azana ni pasteur Autiwa pi akolobela biso nini to landa bonjour pasteur. Bonjour maman Myriam Mbabu pe na pesimbote na ba ndeko nyonso oyo ba zwili ba ku ya kulanda biso na emission oyo nzambe azwa lokumu nkolo apa mbola biso nyonso merci bonne santé pasteur ya nzambe osa la santé za bien nzambe vraiment osa la santé za tellement bien na ngolo nzambe ça passe au sala santé ça bien en ngolo ensemble pasteur au coqui ko se présenter hein pour bande connion so bazola ndabiso na tango oyo na site na bango balinga mingi ko de victoire ba ye ba soki ozanani soki o uti wapi o vanda ka wapi ba ye ba vraiment na bozindo soko zanani ngana za pasteur Isaac Kinsama Timba na fanda kana mboka ya Angleterre wa pepai na zokamba ministère wa bengi mo orebe ministry place to sala musala na bandeko pour le moment na yaki vacances awa na mboka Kinshasa ko sala ba séminaire ona zalaki na yango déjà et misu sur l'équipe et misu sur la semaine auto continue yango et voilà quoi. Voilà quoi, pasteur, avant d'aller en Angleterre, il y a qui vacances, il y a un séminaire, il y a la paix, il y a aussi 100 semaines. Pasteur, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de pasteur, et il y a un peu de temps, peut-être il y a un peu de temps, il y a un pasteur. Nde yo sepela ki olanda pe mosala na eto ezaka petra tant so yebi moi des versets bibliques na onde tozo mona ba pasteur msuba obi malelo lelo ai moi des versets bibliques nae a sepeli ya koma pe pasteur pa na yo likanisa mo zalek ndenge ni ya pona kokoma pasteur premier zanon likanisa na ngai te parce que soki na sali yango lokola ke likanisa na ngai c'est que na kozwa litomba te. Déjà, ngai na kubota manangai na za mutu oyo nzambe aponaki uta eternité lokola ndenga apona Jérémie uta mama na yo na yebaki yo e na ponaki yo ozala prophète ya mokili ndenge moko pe nkolo aponanga uta mama parce que nga na za lipasa tobota mama pasa pona moi un petit témoignage na za lipasa e biso to benga maka déjà uta libuma mama dans le sens que ba mapasa ya ba série na biso po na za mwana série 7 na ba série na biso ba mapasa bana ko tsa bango ba pembe wana zala kami bale mi bale et biso à chaque fois mama bana ko tsa biso biloko wana to bandaki penza ko la pongite ponge bandoro zo biso te à tel point que fois suko na biso bilongi pour que to la ponge ya kimia et mokolo moko nkolo ya koyebisa ye ke bana oyo balelaka parce que baza basali na ngai et bana mama zwaki message wana akomaka ko encadrer biso et na kolala kolamuka nde to banda ko sala musala nzambe to kola penza na kati ya église kokoma pasteur lelo ponanga na monaka yango
ngolu nzamba sala ngai pona kola na kati église to sala musala nzambe na kati église wana tona zolo babona zomo na jina bazage na keka na parcours mbala moko j'espère yeah donc voilà donc pona répondre na question na yo elobi ke na koti makambu oyo na loyengete et nkolo abenga ngai abenga nga vraiment yango moni naza tellement jeune na sala musala oyo parce que c'est Dieu qui a voulu que na koma oyo naza lelo donc mais ma pasteur mususu bazosa buzoba bio oza jar ba pasteur wana te quoi. Non, mais nous sommes tous les morts. Premièrement, pour nous globaliser, c'est que, à part que le pasteur, nous sommes êtres humains, nous sommes moutous, nous sommes battus. Et nous sommes tous les morts, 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 nous sommes tous les morts. Le pasteur a sali ma bé, le pasteur a sali boye, nous sommes tous les morts. Mais nous sommes évités. Pour que ma bé ezala na milier na biso ba pasteur pour que biso ba pasteur tous ala ka ba exemplaire yango neza souci na biso donc voilà quoi yango neza souci na bino voilà quoi Jordi Ngumba topesi ombote Jonathan Kinsama to bosanyo to topesi ombote pasteur siko idole na yo ezala kanani idole na ngai eza Yesu nde aza onga na alanda. Kamwe ba pasteur ora idole nous ananga idole nanga cause à papa et dit na bala meyo différent non, mais omoni premièrement ngai idole nanga cause à nom tout parce que musala to sala sala musala nzan fo Yesu ndaza la muto ngana landa Yesu nde faza la ndakisa o nga fo na landa lokola na bengeta idole mais soto kena ba mutu o ya sala kola exemplaire o mona ke yende lokolo o ya ye modèle na yo ouais. Ne peut-être pas répondre, mais idole, et comme il y a un bateau, il y a un musicien qui est une idole. Il y a un bateau qui est une idole. Il y a un bateau qui est une idole. Il y a un bateau qui est une idole. Il y a un bateau qui est une idole. Il y a un bateau qui est une idole. Il y a un bateau qui est une idole. Il y a un bateau qui est un pasteur Daniel Mayasilo Matutanga. Lelo akufa azana sama bele personam yende aza model oyo ngai penza na sila kolanda donc voilà papa Daniel réponse en paix yondo za model oyé asila ka kolanda pasteur Isaac kokoko betela biso parcours na yote obandiwa pi obimeliwa pi petit lelo to ko découvrir yo pasteur Isaac parcours na ngai na bandine na lobi to bandi na zala na église banda bazage na bandi église mwana muke na joué ba déjà na ba âge il y a plus ou moins 8 ans ou 9 ans na zala ki déjà dirigeant ya chorale na biso no benga ngo chorale la charité église na biso ezalaka na quartier 4 na Njili na avenue Kinkuzu numéro 22 wapepai na banda musala nzambe banda bumwana nazalaki dirigeant ya choral kuna tona bandu ko pusa na kokola na ye ko mata na choral ya bamikolo to benga choral na kombo ya projet ki et après cela pasteur Dani on tangi kombo awa a zwaki biso lisanga na ba frère Makwiza na ba frère Nseka na pasteur Simplice Bikiti abanda ki ko formé biso na kozala ba modérateur et to koma ki ba modérateur je nazoye ba ke ton koma na banda ki modération na zala ki na plus ou moins 19 ans na bandi ko modéré trop jeune et jusqu'à ce que bandi ko mabiso na ba prédication malembe et na ndenge na ye ko kende na mboka ya Angleterre. Dans le long mboka Kinshasa pona kende mboka Angleterre nazalaka déjà ko sala musala nzambe et tant na komi na mboka Angleterre mboka oyo komité oyebite et puis na bougenesse to kota ki na mwa mukelo yenge ya bougenesse na mboka ya poto
Nzamba sala kingangolu grand frère nangai Toussaint Lounsi on a pesimbote yé a memaki ngai na église moko babenga ngona kombo ya nouvelle Jérusalem et pa ya apôtre John Mbala on a benga ka leader charismatique na pesi pembote na bandai ko travailler kuna na lingomba wana na 2004 En 2004, tu bandi ko travaillé nazalaki batsakinga lokola mokambi ya groupe ya adoration et na 2006 na bandi ko modéré na église wana ya nouvelle Jérusalem. Apôtre John Mbala a continué ki l'encadrement ko encadrenga ko zala na ngai ko talisanga musala oyo ndenge nini ezalaka jusqu'à tel point que na ko koma na 2008 na komi ancien de l'église et to travailler ma casse na apôtre John Mbala et na 2011 ayeko consacré nga lokola pasteur ya église et voilà parcours ngai na koloba yango wana voilà parcours na yango wana Steve Diatezwa oyoki parcours na yango wana pasteur Fally Simbabu oyoki vraiment na bolaini so landine pasteur Isaac Alobi parcours na yango wana pasteur okoki koyebisa biso za pe na père spirituel na opo ba pasteur ebele hein bazo bimalelo ka pasteur po ebine ka mois de verset biblique mais aza na père spirituel te lokwa ebine ka koloba bien aibika koloba bien mo ba prophétie azo bete la batu pou abibi pasteur père spirituel na to kokoye ba eso ka zali to azalarate Non, nazana papa molimo, nazana papa molimo, ndenge na lobaki ke awa parti a Kinshasa, nazala ki na papa banaye ko encadre ngai. Et akufa na 2004 et na poto nde na zwa ki papa ya molimo oya bandi na ngai pe a tenga mafuta na komi lelo mosali ya Nzambe confirmé na mboka Angleterre. Et babengi na kombo ya apôtre John Mbala otobenga ka le sycomore. Yende aza papa nanga molimo et voilà nazana papa molimo nabima kaka lokwa liyebote donc nazana tata molimo oyeza apôtre John Mbala OK ya Sylvine zeza maman na Donelle na Lydia abima lokola liyebote azana tata na ya molimo pasteur okoko episa biso moniler nzambe abengaka mosali na ye hein apesaka pe message moko approprié o akoko pesa a zala nango to a travailler nango na ministère na epo na yo message nini o nzamba pesa yo po travailler nango na ministère na yo okoko yebisa biso message o nkola pesa nga pona travailler nango na ministère nanga vraiment nzamba etizanga lokola jeune message nanga za ki comme oza jeune yo faut gagner ba jeune na msala o message nanga simple nkola pesa nga esaka ko gagner batu pona royaume ko bongola batu pour na royaume ya Nzambe. Message na salaka na yango o Nzambe pesanga yango wana. Na te ya batu maloba Nzambe pe batu babongo na mitema e ba mona nkembo na Nzambe. Donc a utilisanga lokola la gene pour na te ya ba gene parce que so tale o mona na Angleterre wana tango to ba consacrer biso na salaki le pasteur le plus jeune na koki koloba tana batango wana même ata lelo na zaki tellement jeune Et il y avait tant de jeunes dans mon monde, mais il y a des jeunes qui ont dit que c'était un pasteur. Il y avait aussi des gens qui ont critiqué pour mon jeune. Il y a des gens qui ont dit que c'était un jeune. Mais il y a des gens qui ont une mission, ils ont dit que c'était un jeune pour le Bango. Et les gens qui ont dit que c'était un jeune dans l'Angleterre, même dans le Kinshasa, ils ont dit que c'était un jeune. Oye bazo landa penga lokola exemple pour que nos photos changer vie ce qui coûte passer ça kaza jeune aza boye mais aser dans un bon pour ni bisoté donc quelque part na mona que mission ko la pesanga et zo sala musala na yango donc voilà Steve Diatezwa yo ki est mission nzamba pesa zo sala musala nango poyo banda lo bo pasteur ango boga pasteur ango la ta bien pasteur ango propre est-ce que cause pasteur ko changer le domaine teo ki nzambe nda pesa mission wana po a changer ba gene a bongolisa ba gene e bele pasteur ko yisa biso te so ki relation nini ozala nango ya malamu na baninga no lokwa ba pasteur na kine yeah bongai relation nanga na zana ngona ba pasteur nyoso Et ça relation ça bien parce que un
faut que la relation na zala kana relation a bien na bango po to za bana nzambe et to za kana relation a bana nzambe donc na za na problème moko na pasteur moko tie et que ça soit na Londres to na Angleterre que ça soit à wana Kinshasa na na relation a bien na ba union so to za kala bango malamu to za tellement bien. Vous êtes tellement bien, Naomi, qui a la pasteur Isaac Alobi, il y a un bien, il y a pasteur Nyonso à Londres, tout comme Yakin. Mais pasteur Isaac, au coco, expliquez bien ce comportement, il y a pasteur à Congo, précisément à Kin. Vous trouverez un dernier. Comportement, il y a pasteur à Kinshasa, on a trouvé un angle normal, il y a bien, il y a un angle bien. Voilà, na habité na sens nini parce que na onga na zo mona ba place onga na tamboli na zo trouver na ngai ba sana bango normal na ba place o yo tamboli o trouver no baza bango normal mais comportement ba pasteur na biso a mesana ko kende pa ba musicien et ba musicien lokwa ba héritier ba bwa kaka bango ba ok ba musicien ba bwa ka ba pasteur yo trouver ango ndeni po mosala nzambe ya ko ke luka musicien mo kote ya mokili a bwa kaka yena mabanga Non, baza ba frère nabiso oya par musala na bango ba osala baza ba ndeko nabiso et na ba famille na bango ba musicien profane wana baza pe na ba ndeko o baza ba sali ya nzambe na liko lo ba ke non ce sont nos frères mais ya ko luka pasteur ako maloko lalanda ka ba musicien po bwa ka libanga wana ndeza dignité ya musali ya nzambe oki jamais ko landa ndeko héritier to ndeko frère pour que aboua kakayo libanga non on est à dignité parce que biso bana nzambe tozana lolenge na biso oto tambolaka tozana lolenge na biso oto monelaka makambo bango bazana lolenge na bango basalaka ba makambo na bango donc kokangama kolanda bango pour kaboua kakayo libanga kokena ba répétition na bango yokaka musique wana vraiment et ça vraiment dignité ya mosala ya nzambe soki zana basala ya nzambe basala ba mambwana. Et c'est vraiment batika. Na pegme na boite relation ya mosala nzambe na musicien moko na boite relation wana te mais ya kobima na balie public ndengono lakisaki yo penoza mutu ya boye yo komi fan ya boye wana obungisi vision mosala nzambe zonga na nzela wana penza vision e bungi fo zonga na nzela donc voilà. Wana pena vision ebungi basala nzambe bazonga na nzela to pesimbo te minge pa ya papa Roger Nditisi l'homme de consomme en tout cas kinwani na to bosani te mama Anon de art d'amour mama mabote belé mama ya bane belé to pesimbo te pasteur okoko ebisa biso te comportement ya bana nzambe o bazana poto bandimie bazana poto bazana soki bazana makambu bayaka ka mingi aide papa pasteur na biso awa na kini. Ah, pasteur na biso na Congo mais aussi longtemps ba tiki pe bino ba pasteur na bango kuna bazwa ko senga ka aide awa ba ko ya pe awa omona pasteur ango ba komo bima na bango surtout basi hein ba komo bima na bango ba komo sa bango ba ventir et puis makambo ango pe zui solution te pona yo ko lobani bande ko ba mama basi ba sœur auto za na bango na mboka poto poto nyoso ba to ba sala ka makambo wana fo batika. Parce que un ezana nous dignité yo mwana nzambe ozana papa molimo na yo na église na yo mais ose ko se confier na yete mais au préféré obenga pasteur moko awa na Kinshasa opesa ye ba makambu na yo et pasteur wana abonde la pano na nzela téléphone et ozui mbongo ya action de grâce au tindelié bien-aimé na yebiso une chose ngana zana Kinshasa nazomona ba pasteur wana nakutana kina moko ayebisinga ke azapena bandimi na Londres mais abui ko tangela nga ba kombo mais bande ko Londres pasteur ango ayebisinga ke no nazana bandimi na ngai bazaka na Londres na ville ya Croydon ngana kamwe pasteur na Kinshasa ebi Croydon do liko na bakaka ke no bandimi o bazana na Londres o bazana na Paris bazana na Belgique partout en Europe surtout ça la kamakambo na photo tika et
na konene pe bangote na comprendre que tant que bato basa mambwana ezaka parce basa enseigner te muto asa enseigner akosa na lokande ngona te bibe papa molimo na ngana etonga na nga yende na ko se confier na ye pourquoi parce que bible dit confiez vous à l'éternel vous serez affermi et à ses serviteurs vous réussirez mais lorsque yo sana papa molimo na kati église na yo otiki ye mo parvenir ko benga pasteur moko na Kinshasa oyo yebite o se confier na ye bien que mo sala nzambe et que otiki ya yo moko na ndako mama ozula likamo na solution te peut-être bino kuna boza nguya te ba a ya oya awa baleki na nguya ya ngwa ba yakana bon awa non ezali likambo ya nguya te ezali likambo te ke ya awa baleki biso na poto na nguya non parce que ba sacrifice o sala mara na poto il n'a pas sacrifié cela mais ah ouais ça c'est un sacrifice moko et bisogout n'a pas de ça le sacrifice n'a pas le makasi parce que go travailler ko za mosala nzambe na poto esa facilité mais il y a des serviteurs au bazoko bazoko mi bonza butu na mo ipona mosala o pona bandimi na bango et ça les kambu yangu ya te parce que esa na ba basi ya makasi ya basala la nzambe esa na mibale ya makasi ya basala la nzambe na mboka poto o bazo travailler ba bonde la pona ba tu solution zali mais ça kanye na lobi ke esa na ba ndimi oyo aza ayebine makambote azoma na ke solution na ye et ke zoma na kisasa ok na kisasa awa na yebisa yo mtu otalanga na kisasa ba pasteur ya makasi bazali mais kisasa esa mboka masolo na ye na moni masolo mama so sala yango fotika parce que masolo ezali ya masolo ndeti nini oyo moni ponga na yebi masolo ango to yo solo mais ki ça c'est un mboka masolo moi j'ai vu des pasteurs o basa basale ya nzambe na tuka ta ba pasteur muke zana ba pasteur o zo mona pena zo beta pena nko ina kimya nyoso azo yebi so pena ke non biso to melaka na biso et to beta na biso mboata zo mela na ye sans problème asabe na makambu na ye oyo yota msu na poto yebi na yote eza on pe li soumouté non eza li soumouté nene bible lobi omoni lelo lelo tozo bongo la maloba nzambe pasteur msu ba ke no balaba ki mela muke ko langwa te mais omona soki na yebi siyo na bible verset wana balaba mela muke ko langwa te eza te na bible nzo bande Paul aso bande Timothée pour ton estomac esengela na yo omela un peu de vin et bazoye bisa Timothée par rapport ya condition moko Timothée za la ki nango ce n'était pas que za la ki amela ka chaque fois ndenge to komisa yango non mais le même ba même basale ya nzambe mais le ba pasteur akoma ta mwa mwa kwa meli na ye za ngo lisumu te po bible le ba ki un peu de vin zo balobela ki yango na ndenge o bango bazoye la ngote non baloba ki yango na ndenge o basala nzambe biso basala nzambe to komisi yango te biso komisa ngo lokola ki baloba ki na biso non, Paul a dit Timothée par rapport à la condition au Timothée, par rapport à l'estomac ou à Timothée. Mais il dit que si vous avez un estomac, il faut mettre la bière. Non. Bon, je vais vous dire que si vous avez un Jova, vous avez un Jova. Non, je vais vous dire que si vous avez un Jova, ce sont nos frères. Mais vous avez un Mouzino, vous avez un Jova. Parce que si vous avez un Makambo, vous avez un Jova. Ba Joviste na biso to na doctrine mo côté parce que Bible ba Jova déjà ezana ba makamusus o na Bible na biso normal ezate et mais fufu pe na masango to lia ke za pe na l'école non non wana so to ke na ba contexte wana et comme to sala émission mususu et c'est to sala émission moko pour que to démontrer noir sur blanc que non biso ba ensemble to za ka digne ya komela masanga te tant to sala ba masanga ye na yebi ke masanga ba tsaka masango wana na yebi mais masanga ezana alcool biso saint esprit yokanaka na alcool te to ko komela masanga te soko tel même na bible mona ke nzambe azo yebisa mama na samso amela masanga te nzamba zo yebisa même mama papa na nani na Zacharie papa na Jean Baptiste ke masanga pe ki sami pona bango pona ni nzambe mutasala masanga esa banke ba melango te bien moi bongola mai vino mais apex ça bon mais non mai o nzamba bongola ka vino soko tali o mona ke vino o nzamba bongola ki eza masango ba meleki libosote parce que o nzamba bongola ke zala ki masanga ya lolenge mususu voilà pourquoi a utilisé ka ba vase o ezala ki pona purification ya bana Israël et le o ba meleki wana ezala ki masanga oyo ba meleki libosote. Et ça qui est différent de la masanga, oh, bon, bah, melaki. Mais ça n'est pas masanga, tiens, il y a tout ça. Non, il y a ça, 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 il y a ça,
alors sunga biso kaka ko pesa biso ba fortification pe suka nango to lata motole na nkembo donc yango kwa. OK, ce qui est important ba landaka ka Yesu yende a ko fortifier bango ya Nicole Mpoma yende pe sa bon kar makasi ba humiliation ba ko fingama bata na bango ngote po Yesu ka ande mutu a fortifier ka siko pasteur ko pe sa biso ba programme na yote tango ko zonga kuna ba ndeko nyonso ba Hollande peut-être ba Hollande en ligne o pe sa programme na yo ya ba kilo te pi na bandaki ko mona bande ko leksa ba prédication na yo en direct hein en ligne hein. Mais Mikolo na omo na onde tizo le kasuteza ni ne sali ke ele katezo le kate poza na Congo to po ba programme na ngai premièrement ça que naza awa na Kinshasa na uti ko le ka na deux semaines ya séminaire na sili saki déjà lobby dimanche et semaine autre côté jeudi naza na invitation le sous sur un séminaire jeudi na dimanche dans une invitation et pas à pasteur Jackson au banda séminaire moko wana jeudi et aussi sango dimanche et pour la prière autozalaki na yango na nzela ya ligne toza na Facebook na biso ya église ba benga na kombo ya Mont Horeb ministry soko beto na Facebook Mont Horeb ministry wala na biso live tozalaka wana chaque mercredi de 21h30 à 23h tout ça voilà. Le programme est allé mais comme nous sommes à Kinshasa et nous avons salam salam à Kinshasa mais nous avons bande ko bazali au bal chaque mercredi pour nous prêcher ko bon de longo et musala et nous salam na ngona kimia pe na nkembo nyoso. Mosala ezo sala manaki mia pe na nkembo nyoso pasteur to komi na biso moke vers la fin ya émission oyo. Moi, l'ilobasuka pone émission alelo po l'ilobasuka te hein po tout monde na susu. Basuka pone émission alelo ezanini et puis okope sa contact na yo pona bande kunyoso bazolanda. L'ilobasuka ezaka kana pesi merci na bino ndenge bo poninga lelo na le kana émission na pesi bino tellement merci et na pesi merci na bande kunyoso oy bazui occasion kolanda biso partout dans le monde que le bon Dieu vous bénisse abondamment. Et nzambe ya sala ngabino bolamu na année 2021 oyo apambole langabino et apambola kolo chaîne oyo malgré na kangi kombo penza chaîne maman Patricia Luzolo na Echo de Victoire maman Patricia Luzolo na Echo de Victoire na pesi ombote et simba penza bandeko makasi bawasala musala penza ya makasi et naibi ke longona bango site oyo ya Echo de la Victoire et kende penza liboso ba contact na ngai na osala WhatsApp na kaka ya poto eza 0044 74 55 94 37 32 soki o lookinga na WhatsApp okomona ngai numero ya kisasa pe ezali me na zalango na mutute me na osala WhatsApp na kaka ya poto 0044 74 55 94 37 32 na pesi mbote na Toussaint Lunti et na pesimbote na pasteur Falis Mbabu Kivuila na bosani pete mon frère bienvenue Mbabu et pe brillante na pesimbote kuna partir à France na pesimbote na évangéliste Magi Kimbu na pesimbote na ancien Pichu Kipoi na pesimbote na bande konyo so ya mon Horeb ministry na pesimbote na apôtre John Mbala mama Sylvie Bessa na pesimbote na pasteur Anderson Ongono na pesimbote na bande konyoso Jonathan Kinsama mon fils Jordi Ngumba mon fils bana na nganyoso na pesi bino mbote Jojo na pesi mbote na bande konyoso oyo bazali kolanda biso e nzambe a pambola bino tokutana na mbala ya sima merci merci beaucoup pasteur ndengo pesa ki biso vraiment tant hein to solo la ozaki parcours non to continuer ka na saison ba mbote biso pe to pesi mbote mingi na mama Patricia Luzolo hein elle a déjà to pesi mbote to bosani yote vraiment yo ndozo sala biso to zala to pesi mbote mingi na équipe technique mobimba o soutena ka biso vraiment na ba difficulté na ba kambunyonso to pesi ba mbote sika bazola nda biso to pesi mbote na bienvenue babu le pq Bril to pesi mbote na yado Robert Nzongo to bosani te papa Christian
Kilolo na mama Edith Nzongo to pesi ombote me base na pesi bino mbote Olga Lelo na pesi ombote na pesi mbote na Clotes Luyeye na pesi mbote na Kadingu bien na pesi mbote na Nicole Mpoma Mwasa pembe na bosa ni bino nyoso te bolinga rabiso na pesi bino mbote esengo mingi ezalaki na bandeko nyoso oyo bolandaki emission na bino bolinga coming parcours de star na site na bino Eco de Victoire.